Belle-fille Mayanga, Maman Franovi. Merci ingénieur Levi, timela batimela yo studio. Bitumba loketo, bitumba loketo ya ya, bitumba loketo, ma loketo, dina loketo, mayaya loketo. Crispin Chibinkufwa. Suzy Badjoko, maman sociale. Canal Kin Télévision, na ndenge bozali ebele liboso ya baetandolike na bino mpona kolanda débat ya baculturel na baartiste mokolo ya lelo. Encore une fois, toyebi te so makambo yango ezalaka nini. C'était pendant la fête, quand le musicien fêtait, nde sango ya liwa mpe c'était hier, pendant que le musicien était en train de célébrer la fête internationale de la musique. Et la mort les a surpris comme ça, en arrachant un de l'école de la musique. Parce que, on doit se le dire, hein, parce que l'école les a ratés, tu as un succès ici. Comme je suis donc, moi, tout à l'heure, mais dans l'histoire, c'est une légende. Chora Memba nous a quittés depuis hier. Président, il y a orchestre. C'était quoi encore son orchestre? Super Choc. Super Choc. Super Choc de Chora Memba. Bango pena ba ki bana ya Bumbu. Hein? So auto c'est bon mais bana pena le fief de la Bumbu. C'est le grand frère ya le grand le plus célèbre bassiste ya Moko yo. Décide le Fumbo. Auta otika hier. Donc et l'amour ça fait très mal au cœur parce que moi j'ai connu le vieux personnellement. Ça m'a pas suffisamment. Je transmets d'ailleurs les condoléances de tous mes amis avec qui on évoluait dans un groupe qu'on appelait les Charmants à Bumbu. C'était le vieux qui nous donnait les instruments. Nous, on faisait toutes les premières parties. Il y a orchestre, voilà. Au nom de notre président des Chomalambo qui est en France. Tindi vraiment, il faut au ça va condoléances à la famille éprouvée. Et ça se passe. Donc, on va essayer d'en parler. Puis, il y a l'actualité aussi qui est un peu plus vaste, avec la prestation de Ferre Gola en Suisse, na Genève Arena. Vraiment, c'est une bonne chose parce que comme nous sommes de la musique, et ça nous bien. Fally va se produire deux soirées de suite. Donc, en fait, à Lyon, en haut, à Bordeaux. Donc, ça va moins bien parce que maintenant, on comprend que le Congolais commence à confisquer l'espace musical de la France. Donc, tout gagner à Moscou parce que tout d'abord, on va vraiment, le plus grand pays de la musique revient au galop. Belgique, Suisse, donc, madame, si vous êtes en Suisse, on est là, dans ce vraiment, c'est une bonne chose. Pour en parler, parce qu'il y aura d'autres sujets qui vont être aussi, pour en parler, j'ai avec moi ici mon ami de tous les jours, Bossé Kota. Ouais. Roger, artiste, musicien, compositeur, peintre. Donc, cinéaste, donc. Un artiste a la valeur tout wana. Tout wana ya la. So mon artiste a eloko moi salaka. Faut bo checker bien parfois ya moi par hasard. Artiste a mambo tout wana. Voilà. Bino vous êtes là bato bato chaque fois bino vous voilà. C'était hier. Kulumuntu. E mandundu talaka bane, e mandundu talaka bane. Ah, ah, lelo Yango, voilà, on illustre les images, lelo là. Tokobimisa yango wana. Voilà, merci Mike Amwaka. Mike. Donc voilà. Oyo Canal Kin, très très fort na baarchive. Voilà. Voilà. Donc, Ya te kaka tozoloba pamba. Ok, voilà. Donc, ozalaki deuxième équipe, je crois. Ah, parce que leur première équipe bayaki ensemble, badajo bana. Dajo, voilà. Bake epa kulutu na biso Chabani Record, et puis équipe etikali place, bagolf dikando. Bagolf Dikando bayaki, bacolonel. Orange mpe ya sonam, bacolonel bamonte baéquipe wana omonaki. Mais donc c'était makambo quoi. Voilà. Akufi ndenge nini, ndeko? Vieux akufi na problème ya diabète. Mais bon, omoni nde eza boya moko, check-up po esalamaka na nzoto ntango tozo kovivre. Mais vieux ayaki nde bien portant, ayaki nde bien portant. Eza na baélément mosusu tokolakisa na bamikolo boya. Abetaki concert moko na Bumbu wana ya 3 semaines passées. Abetaki concert endeka nzoto eyalaka bon, brusquement malaise wana ya augmentation ya sucre esalaki ye. Il était assisté avec Golf Dikando, bake na famille na coach Lofombo, bamemaki ye na hôpital. Et puis un temps abimaki, auta mayemo abimi, et puis rechute esalami. Et donc na ndenge esalaki que Nzambe a décidé bongo. Donc au nom de tous les musiciens congolais, nous présentons nos condoléances na famille biologique et biso na famille artistique. Donc toperdre moko ya bagrand ya mboka na yango. Avec beaucoup de respect, toza kolancer message déjà na bakonzi ya mboka. Omoni, nalongoli ntango toloba mambo ya mokonzi ya yambo ya ekolo, nalongoli chapeau mpo na respect na ye. Chora Mbemba, c'est un grand dans notre pays. Il a fait quelque chose, il a donné ce qu'il pouvait donner. Et c'est un homme de bon cœur parce que à chaque fois, il a assisté beaucoup des artistes parce qu'il Ça, c'est avait vrai. deux instruments Moi, ouais. et il avait ce cœur-là de compassion. Et voilà. Donc là, nous lançons un message à notre chef de l'État qui est perdre moko ya minene. Et puis, to lancer na maman na biso, premier ministre, oyo ali mokonzi ya gouvernement, ministre na biso ya culture, tala na kati ya secteur, na kati ya mboka na bino, boperdre artiste monene ya mboka. Et ndenge kaka totambolaka na mboka, toyali na bakonzi oyo batiaka toujours attention na likambo nyonso tu, bakotika biso te, tokozala ensemble mpo topesa ye bonheur na ye. Parce que ti lelo tozoloba boye, danse oyo ya mandundu talaka bane alelo ntina bajapon, bachine ebetamaka, ebinamaka. Donc oyo abina yango te, atombola mosapi, mokili ebalu kaka. Nakosala anecdote moko boye. Tozalaka na le phénomène oyo Ranson na Palin na de la Paix, tosola bi Saint Roger, orchestre biso Wenge. Wenge oyo na tomonaki banani oyo eyaki Super Choc. Nayebisi oyo biso na Tushi Gomba ya bibo aobeta na bino wa, mais oyo ebangisa biso ya Tushi ezalaki Super Choc ya Shora Mbemba wana, euta na maloba ya de la Forêt. Et puis voilà, équipe na bandeko ya bafolklore. Mais plus aba babangaka Wenge, mona eke danger bedene eyalaki nango, bashigombe baboye basiple la gamme, mais Shora Mbemba balusa ya mokili. Voilà, en tout cas, bon, c'est notre devoir d'informer bajeune oyo baye lelo. Tobetala bwa mwa histoire moke ya Shora Mbemba. Parce que nga na viva gloire na règne na Super Choc. Danger. Wana so nga mpena mwana gal. Nga nava na gal. Ah ok, ayo kutu témoin ti. Donc nga mpena donc il faut, ça veut dire eloko ngai impressionnaka nga epai ya Super Choc na Shora Mbemba, surtout ye moko na ntango moke aconnaître biloko nyonso baorchestre minene ekonetaka na 10 ans, na 10 ou 20 ans. Donc à connaître succès, départ, recrutement ya sika, succès, départ. Te, moto elaki makasi. Donc bon, moto, c'est-à-dire à succès. Donc là totia bamoto. Te, moto na oloba succès. Ah, parce que quand tu parles de moto, biso ah, bato bazango voilà. fo te, succès wana eyaki makasi. Donc na temps moke, parce que c'était vers les années 97, mandundu, alors que heure wana Wenge sommet ya gloire, Zaiko koloba te, danger na Kimpwanza, Empire Bakuba somme, moto ekosakana te. Adusola te. Oh, des fois okutu le voisin moto aki na ngiringiri. GT. Oyebaka VDF auta na orchestre ya vieux Shora Mbemba. Ah, voilà. Bato bayeba révélation te. Donc c'est à dire que nazoloba ndenge vie abimela, ndenge lelo tozomona ba Félix Wazekwa abima asala mais Shora Mbemba abima heure wana, Viva la Musique, Papa Wemba azocompose, Redi azobimisa nanu banzembo na ndenge akosakana te. Nouvelle génération mpe ebotami na poto, donc succès. Mais Shora Mbemba adusoli na nzela na ye, abimisi ezalaki générique Mofiti, Mofiti. Na nzembo moko ayembelaki mwasi na ye, ezalaki 3 ou 4 chansons comme ça, esali succès. Bokondima te, orchestre moko ya ezalaki ya cité ya Bumbu ebimi, ebetami Kisasa mobimba, etraverse bafrontière, eke na Braza, donc partout. Europe, partout. Mandundu ebetama. Alors à l'époque, c'était qui est curieux, bato nyonso babimisaki baalbum na bango na série wana, bango tout baki obligé babwaka. So obwaki Mandundu te, bayokango te, album etekama te. Na chéri I love you, chéri je t'aime, unzola unzolanga unzola makerika, so obwaki yango te, mais album no baoyoka te. Donc pour dire que lui, il a pris en otage époque to bango génération te, mais époque na ye wana oyo asalaki règne, azalaki na influence makasi oyo ke mutu tu bozalaki obligé bozwa mwa eloko moko boye ya, parce que pour dire, vous dire que musique na ye ezalaki entre Zaiko na Empire. Folk. Folk moko boye eza entre Zaiko na Empire. Wana soliste Onekenga. Onekenga, bassiste Tolola, Gode Tolola anda obeta basse. Onekenga ayaki soliste na nga na Académie de Bosa. Ah, voilà. La longwe nde aye pa vieux Chora, la longwe pa vieux Chora ake pa Blaise Boul. Et le créateur ya Mandundu, Déjà non Nsango. Deux fois te. Déjà non Nsango. Aza na Zaiko. Aza na Zaiko, nayebi te bamemaki poto. En tout cas na vérifie te. Ah voilà, en tout cas bato bayebi ke soki ntango soki aza na Kinshasa, en tout cas bokomela biso. Bato bayebi ye, bao bamoni aza na Kinshasa, bakomela biso. Pour vous dire que orchestre wana, parce que le soliste oyo abeta na album wana, ye moto abetaka album ya Blaise Bula. Mais Onekenga oyo nalobi na ye, tolongwe na ye na Académie de Beaux-Arts, tobetani baconcert ebele. Soliste ayaki handicapé, azalaka aza na mikili, aza handicapé. Et l'heure alongwe, tolongwe na Académie, aye akoti na orchestre, apesi makambo epai akulutu Shora Mbemba. Et après wana akendeki déjà po bayokaki nde okende na compte ya Blaise Bula. Blaise Bula na Pondération, oui, abeta album wana. Ye moto abeta na Pondération. Na Pondération, oui. Pour vous dire que c'était une équipe costaud. Sans danger. Bayewemba, parce que mais nayebi ke deuxième équipe yango bakendaka na Desimbos. Desimbos arekitaka bamusicien ebele, azwaka epai Shora Mbemba. Yango mpe moto esaka force ya Desimbos, bakenda poto. Donc pour vous dire que c'était un grand. Un grand. Lui-même était aussi bassiste, je crois. Il y avait instrument tout. Tout. Azalaki na instrument na ye, na studio na ye, donc c'était vraiment un monsieur. Propulsé jeunesse biso tout, obeta na bainstrument na ye, so boleleli ye lare ezala ezala te, vieux Shora ndokanga motema. Donc ayaki neti moni grandeur ya vieux na biso Verkis. Parce que baesprit wana. Baesprit wana, mais bamoyen kaka nde moto. Bamoyen mwa limité, mais na bainstrument na ye wana ya pasi, baorchestre ebele ya mboka na biso ebeta nango, ebeta bave Madilu babeta nango, bamama na biso Mbilia. Donc bainstrument na ye eda bato ebele. Donc yango toloba na message, baartiste nyonso fo tozala bomoko na makambo oyo. Donc Kinshasa, Congo boperdre grand avec mutu moko alobaka na ye te, alobaka te, très pacifique. Donc vraiment to perdre grand quoi. Voilà, vous et rappelez puis, aussi. Puis akena makasi, donc na aspect. Ah bah nene kobeta. Parce qu'il y a une photo, bah, Mike Snabi te so retrouver la photo na ye ya aspect physique na ye. Ah, deux fois tout. Mike. So okutana nire auti mikili lelo. Voilà, c'est vraiment quelqu'un que je respectais na niveau ya musique, nanda opesa, nanda otia ye mpenza na place na ye makasi, parce que azalaki mpe non conflictuel. Encore pour l'histoire que nzembo ya liboso oyo eyamba Afdel Kabila na mboko na Kinshasa eyaki ya Shora Mbemba. Ah oui. Papa Kabila ye tala biloko ekiti talo, ye moto ayambaka ye. Donc ntango wana na bato banakota Kabila doute, mbala bandima mbala moko. Apesa passage na nzembo wana, bato baaccepte Afdel. Bato baaccepte Afdel mbala moko. Donc papa Kabila mpenza. Le père, hein, Mzee Laurent Désiré Kabila, moto ayamba ye, moto accepta ye. Et puis wana courage wana, il faut qu'on souligne courage wana eyaka donné na bato tu te. Bato tu te. Bato mosusu, parce que le AFDL ye, bato bayaki na peur. Peur, voilà, parce que soki tobwaki na sido na kolia fimbu te. Mais ya boyebi comportement na bango te. Voilà. Mais là beti a le père pa leli bayamba ye mpe bani. Voilà. Donc c'est un grand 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 toperdre yango tobeta ct matanga ezali na Masengi entre Birmanie, hein, Sayo. Donc matanga eza esozwi outi oleki Bumbu, maison communale ya Bumbu, omati okoti Landu direction Birmanie, otuni kaka wapi epai ya bagode Lofombo, place matanga eza na Bumbu wana. Bana Kinshasa, bopesa ye bonheur na ye, ezala bien. Voilà, totiki sikoyo mike mpo bato bayoka mpe nano ndenge frappe ya super wana choc. Otika na kimbongila. Bayoka mike aboka. Pascal Bongo. Invite Sora Mbemba. Voilà. Vous avez maintenant une idée de ce qui était Shura Mbemba et ce super choc. Voilà ce que super choc ya matindika ve ya kamvru. Bango bato babandaka yango mpena. Paix à son âme. Nzambe ye moto apesaka, Nzambe moto azwaka. Ah oui. C'est lui l'artiste numéro 1. Ye moto apesaka talent, ye moto apesaka souffle, ye moto apesaka nyonso. Donc merci à Shora Mbemba pour son impact, pour son passage. Parce que y a que mais histoire netikali na mokili na Congo. Biso ko obligé, biso loka to ba. Biso kozala biso ba chroniqueur du passé. To la musaka ba mémoire na bango bakenda, parce que so oyebi esika okuta te, oyeba place okende te. Lelo awa bato baobeta ba arena, babeta ba Stade de France, mais bayebaka ke baTabu Ley babetaka Olympia. Bane wana, ata mosusu bango babotami te. Babeti Masikini babetaka baZénith, ntango mosusu bango baza na maternelle, bamosusu baza na primaire. Ndenge bango babetaka yango, suite ezoya: premier étage, deuxième étage, bino botami boye na cinquième étage. Tokokende kaka ndenge wana, parce que après bane koya nde bomona bato bango mobeta. Soko basali nini bakobeta, toyebi pe te. Voilà. Sikoyo bino eloko, sikoyo ngai nange nakota yango oyo. Oyebi ebanda vieux Tsaka kufa, ebemba liboso ekozala géré sans Tsaka Kongo yango. Yoka basujet bimisa. Mpo ebemba suka oyo bogérer bino bamusicien. Nayebi ke Jani akufaki, oTsaka Kongo esi akufa, mais bino te bato bogéraki yango totalement. Ya liboso après la disparition de Tsaka Kongo, oyo tokoyeba soki Tsaka Kongo aza irremplaçable to mpe ndenge nini. Bon, question eza pertinente, mais kosala ndenge kaka kulutu na biso, personnage Chaka Kongo ayosala, eza mwa mpasi, parce que moto yaka mpasi mpo bozwa ye mobimba. Mais lokwa tondo ozalazala, donc service yango eza nini? Nga déjà na imiko bavota nga na affaire sociale. No na moko mosusu toyaka nini, émission na yo, nayebisaka poste oyo osalaka, toyaka na Spino awa. Ah ok, là j'attends ce que je Spino kuta abi, je sali mon frère. Ah ben, babotola yo place, nga abi te, ye asalaka yango bien. Donc nayaki vote na zo na mambo ya oyo etali social. Batalaka motema ya motu oyo abundela baninga. Motema yango to wana ngo na Dikando Golf. Elongi ya feti na minute oyo toloba, baza na badémarche na Lofombo coach na famille mobimba. Donc koremplace pende ya te, mais eza kaka ke bakonzi bafongolela biso porte. Soki toye koloba mpona orchestre na ngai te, 52 te, to orchestre ya Golf te, mais toye comme bacommunicateur ya Umiko, na nkombo ya président Diosa Lemba, oyo atindaki mpe topesa message ya condoléance. Donc toza ensemble e tokolinga te tomona mpasi ezwa moko na biso na corporation na biso e toloba te. Kouta na nga mama Yemo, bandeko bake Golf na famille bake, nga na ye émission. Ah, vous avez na mama Yemo. Ah, les images sont là d'ailleurs. Nauti, nauti mama Yemo. Fallait vous faire déplacer corps. Corps na minute oyo na asi ezali na nzela ezokenda, déplacement esalami, ekei yango wana image. Merci, voilà. Mike. Voilà. Oyo na boza na morgue mama Yemo. Mike akati kote na nga babulu ndire na yaki te. Te te. Donc nayebi ozalaki omonana na awa bozalaki na mama Yemo. Sikoyo kaka awa. Sikoyo kaka, voilà. Donc kolongwana na ye. Donc bango bake sikoyo, corps faut ekende na Ngaliema, efai na Ngaliema, et puis ntango tokobimisa programme nde tokopesa nde makambo ekozala. Ok. Mais qui a pris en charge le déplacement wana? En tout cas, il y a un frère que le nom m'échappe, il y a un frère et je le remercie. Ah, merci moi quand ndenge ozongisi ngai vraiment. Donc il y a un frère qui a assisté. Donc ndenge oza boye, nde ka nde na wuti te. Donc somona sikoyo makambo olobi, il faut na dynamisme wana. Sikoyo sotalake non mikolo kare ya mwa mobulu, mais naye ndeni. Voilà. Ok. Donc c'est un mécène nde moto atie mbongo. Ouais, c'est un mécène. Tokozonga le nom ezokima, moto aza na nkombo, c'est parmi bato ya bien oyo asede ya signe wana ya kolongola corps na mama Yemo ekita Ngalema, et puis programme surtout. Donc ti ndenge touti ya wana, il est là. Voilà, oyo. Oyo ndenge akufeli biso aza boye. Donc merci bon, à Kombo. Bon. Mais naokomela golf atinda kombo fo azomérite. Baza bageste ya louer, à encourager, donc il faut osala dikando golf atinda. Donc tosala effort pour que na corporation na biso, na union na biso ya bamusicien congolais, makambo elekaka bien, hein, lokola toza na makasi, toza mpe baleki ya bayaya wana. Toyebi nde mama yango etambolaka, eza kaka kokota na babiro, kobeta présidence kuta eboyaka ata moke te. Bravo bana mboka na présidence na biso, eboyaka te. Service ya kuna so boka, ah non, nous sommes déjà au courant, bazwi courrier na bino, babandi examiner. Mindondo ekotaka ntango ezalaka ale famille, baartiste, bato tu tosala lettre moko, topesa na bakonzi. Oyo abimi boye, oyo abimi boye, yango edérangeaka. Omona siko bayeba te basala programme ya nani. Mais bakonzi ya bato baka bien. Mama na biso, excellence ministre ya culture oyo akoti, tosengaki na mokonzi ya mboka atiela biso oyo ya biso. Siko lokwa mama ye, tosanti déjà que esprit ya écoute eyali, c'est bon. Totala nde mama kogérer biso te, ndenge ya kogérer biso. Tozo espérer ke okenda bien, tokomona ye d'ici là et puis topesa ye ke non, na secteur na ye oti koperdre icône. Voilà, donc tozo enrichir déjà bacondoléance na bato tout. Donc Abeke Lukusu à partir à Luanda, donc mon ami na ndeko na ye Tintin Kelukusu aza na Afrique du Sud, bango mpona baprésente bacondoléance na bango na famille biologique et artistique ya Shora Mbemba, mpo bango baa bana gal, hein, sans oublier mon ami aye kuta komela nga banda lobi, Sele Sungulwa, Sele Sungulwa. Donc ye akomaki déjà ke wana aza yaya oyo bango babungisi. Donc il est de cœur avec tous les Gallois, hein, na bato nyonso balingaki Super Choc ya Shora Mbemba, sans oublier les docteurs Dajo Nganga aza na Matadi, ye pena. Donc wana parce qu'il y avait son grand frère qui jouait là-bas aussi. Donc aza pena na mawa makasi parce que kobungisa icône, parce que il faut loba yango na Bumbu, so batanga ba icône na musique, moto ya liboso bango babimisi lo wa Shora Mbemba ati oyo akangi bana Bumbu, basimbaka mpena, basimbi Kinshasa oyo, basimbi Congo. Donc c'est normal bana ya gale bakokaka bongo koprésente bacondoléance bango, batalisaka tristesse oyo ekweli bango nyonso. Mami Chosenga oye pas dans la France, molongani ya Desho Malambo, le président ya Les Charmants. C'était lui les premiers à m'appeler pour yebisanga ke kombo ya orchestre wana sur Les Charmants, mpo bayibaka Les Charmants musicien moko ntango départ esalemaka, bayibaka ye, il s'appelle Fisson je crois, hein, bayibaka ye musicien moko, c'était le plus grand chanteur en mouvement, bayibaka ye. Donc mais quand même ils sont restés des amis, vraiment nayebi ke ye mpe côté wana azali. Alors likambo mosusu, makambo yango ezalaka boye parce que tolobi yango. Toza mpe na bakamaladi ya mama na biso Vonga ye. Vonga ye, mama Vonga ye, vraiment ça il faut merci sous Mboyo, parce que y a un de nos réalisateurs oyo azo insister, parce que bango baza secteur moko wana. Vonga ye aobela, mais c'est comme si nayebi ka banda déjà kopesa baplainte na ye banda kala auprès ya bato mitema malamu. Lokwa ma ministre aye sika, baka wana tu tokolobela yango. Surtout que aza mwana mwasi, mama Judith Suminwa, nayebi koyebi Vonga ye wana mpena, nayebi oyebi Vonga ye. Te, na mboka oyo vraiment mama aza mama culturelle. Mama mpenza, botala ka ya mama Vonga ye ere yango tozoloba to ekufi badikando baya lisusu ono bako te te, toza na mposa tovanda na ye. Bopesa mosala ebele mpa bato oyo te, bapembaka mpe. Tovandi ata 8 mois, bayaka na bango makambo ya kadei te, bayaka mpe makambo ya kamala. Nkolo abatela biso. Nkolo abatela biso vraiment. Une intervention s'oblige vraiment na côté wana, bokende. Ata bamike bandimaka biso, tosalaka te. Bobenga bango, bobenga, on peut vous appeler, non, vous donnez. Oui, pas de problème. Toza na matanga, bato tu bakoluka bazwa contact mpona koyeba ndenge tooriente bango nde matanga ezokenda. Nous sommes là jusque là. Bokobenga biso na +243 89 512 512 1, +243 89 512 512 1. C'est vraiment facile, le numéro. So obengi, toadeya na kati ya groupe tosali oyo, tokoyeba ndenge tokokomisa makambo na famille. Contact soki ezali, toyebi ndenge tokomona famille. Jusque là, je sais que le coach ayali, hein, ye moto akozala tout, mais toza wana mpona koaccompagner. Voilà, docteur Mpitika na Johannesburg. Hein? Dick Pitika a présenté ba condoléances na bana nyonso ya Bumbu, na bana nyonso ba fan nyonso ya Super Choc parce que il y a Viva Super Choc. Docteur Pitika, hein? Donc bon, bazalaki wana na tatame na siko nde moto bakita mwana se. Donc vraiment Docteur Pitika na ba petit tout baza na Bumbu, nayebi ke baolanda minute oyo. Matanga Joseph mpenza ezali Kimbembi, quoi. Zefu Kimbembi, mwana Malembo, ye aza na Gabon. Yaya Guilhem Madzungu, oyebi Guilhem Madzungu, bana Bumbu, Guilhem Madzungu moko bazaka parmi ba fan pena ya Super Choc ya Shora Mbemba, ye na Sinclair. Guilhem Madzungu wa likolo wana azalaka na Tatamena, grand frère na Joseph Kimbembi. Yo yebi A makambo présenté. ya tato. Mais moi j'ai vécu Super Choc de Shora Mbemba, j'ai vécu cet orchestre. Faut yoka bakombo ezobima wa. Non, c'est-à-dire que histoire, bon, nga naza na malchance na vivre. Eh, tika mama malchance. Te, nga na Malchance ya malchance te. nalobi na malchance na vivre, faut comprendre sikoyo Ah. tournure. Nga na malchance na vivre ba orchestre ebele de près. Même na kibebe na nga, na botama trio Majesty na coin na biso. Eh. Na Bandal. Si vous me cherchez, tango na na ba deux boluki nga, ba au moins ba kozwa nga pa bana sac sakul ba memi nga na pa. Yo faut présenter monsieur moko kala te awa na mboka poto. Nde na omona tokokenda awa. Tango nakomopusa Mike otya tembe kanga data lelo nazokende na Piris. Ntango nakopusa na vako nakoma maternelle, nazalaka, oyebi so nazalaka fanatique ya orchestre nini? Ya nani? Ya Libanko. Libanko. Eh, oyebi Libanko? Ah oui, ya Papa Noël. Ah, omoni siko. Ya nani? Zela Libanko. Ah non, zela ya Virgina. Ya Virgina. Te non. Mais wana mwana maternelle, nakoti maternelle. Nazwa te, te mais fanatique Libanko ya papa na il vieux na nga, Nzulu Kable. Ouais. Vieux na nga oyo bakosaki mwa mikolo eleki makambo akufi. Vieux na biso Gina Parce que Efongo. toyaki na avenue moko na Bango na Lemba. Donc tozalaka biso après ba trois parcelles boshe, donc rep so eza kuna, donc automatiquement nga fo nazala. Mwa repa ba yanke ya ba Ya noko, bisuka. ye mo leader ya timba. Donc nga nabotami pena, trio Majesty, naokola boye, nakoti Libanko, tolongwa wana biso toyo se retrouver na ba Japin Jodi. So nayokuta place vie nitu mambo azalaka na Luchachaka na Lemba wana. Sikoyo place nga na ye oyeba vie bokulu mpo banda oyeba nitu mambo. Osisaki sasa na kotambola. Nayeba siko vie bokulu wana, vie bokulu ba nasala apologie na nga te, c'est pour rappeler que pe na wana mpe bayero wana ba Mike bayaki na wasu na biso na Donc nga mboka nde nini. nakuti na wana nde na Lemba nde nakuti sikoyo vie na biso nitu mambu suka na mécanicien mulato. Donc, Alere ya métis forme ya danger. Danger, donc wana ba Papa Wemba, bato nyonso bazwa place na mona ba BG Bilao, parce que BG Bilao azali mobali ya tante na ngai, ba petite sœur na ngai, Okoti bazina ti mambo ya famille na bino. Na bazina Bilao nyonso, ba petit na ngai. Eh, pardon Mbadi. Voilà, donc c'est Zaki pour la Roleka, donc pour Baketo. Non, oza culturel. Moi j'ai vécu la culture, nayebi bato ebele, donc bakamsu balobaka bato moment na otala na otala bango, ba mona bango te, bayebi bango te, bayebi ba vie na bango te. Non, mais mota na arena go. Voilà, mokolo yo mpe okende, yo mpe mokolo okende. Nalobi na yo kupar awa chaîne oyo bakoma data lelo na omemo poto. Voilà, toclore nanu page noire wana, tofungola page mosusu ya bien. Enfin, Sampaio. Nayebaki kaka mambo ezanga te lelo. Ezanga te. Bato bakomaki kaka, bakomaki, bakendaki lobi vraiment. Te, Lelo biso osala émission. bakomaki lobi. Bakomaki lobi ko? Biso osala émission totanga bango te. Ok, toke. Sampaio, Joka, Pasekos. Nani ce soir? Number 1. Ouais, Bendoson. Bendoson, voilà. Bendoson. Enfin, Bake Poto. Na bana mai musa matonge Ba ba matonge, banda. voilà. Ba memi bango na poto et pas fali na groupe na ye parce que azoko prester. Eloko wana esali batu et kamusi batu. Pourquoi, en ton entendement, pourquoi Fally a fait ça? Pour na retrouver batu, tozaka kaka pour na ko aider, et ça par humanisme. Moi, c'est eza bien question na yo, na yeba ke lelo to na za na jara ba question boy. Eza bien Fally Ipupa na nature na ye déjà za mutu ya kana motema mo ya compassion. Hein, ya renforcer te nature na ye. Aza bongo et puis bandeko pe belé baza bongo. Mais yo moi asali acte monani na miso bato. Basu pe ba osala ba oloba te. On comprend? Na ba orchestre belé ya mboka na biso ba te belé pe ba voyagera, ba leader ba lobi na ba honte. Mais ndeko na biso oyo esali bien azui ba ninga na ye ya ba orchestre mususu. To bayaya na ye ya baorchestre mosusu, azwi bango, ake na bango. E mingimingi eloko esali bien kaka mpo eza pa omona moto arenye na kini, asali tout, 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 mais azwi déplacement wana te ya kokende koprester. Puta libanda, bato neti basampa oyo balungaka, baluka ye, bazela ye na bapoto. Arata poto. Bendoson, bazela ye na bapoto, mais bakomaki te. Mais mboka artiste yango tolingi na bakonzi mbala oyo, hein, makambo badossier na biso ya bavoyage ezalaka facile. Faut boarranger politique culturelle na bamboka ebele. Eza nango mpenza grave te quoi, mais awa epa na biso yaka mwa pasi, moto abima, akende osala makambo libanda mpe voilà. Donc tobi merci Fally Ipupa na geste na yo. Je crois so oboya yango, oza moto ya mabe. Non, parce que bato mosusu vraiment bazomona o bazwi bango, bake kosala nini kuna? Bato basila na bango babongo. Nana sila. Non, artiste te, asila. Nalobi ndenge bato baza koloba. Ah, bato mosu alamuki na succès ntongo, sila. Ameli ti, atondi na ye te, azoloba ni mamu na ye, boki mpe te. Mosu ameli ti, alingaka mingi mateke, ezala mateke ayaki te, pie mwa vertige, akoma olobaloba na ye. Tika aloba. Koma yo koloba na artiste asila, artiste asila te. Balangage wana yaka na mboka na biso oyo asila neti bo mikolo na tumbolo mpo tonto lai mpe akei. Ye yake na compte mosusu. En Espagne mikolo aokota. Ah, ah, yako aye ah, Aokota France, je crois, sa koti ava kende wana. Sikoyo le tonton lai azwi visa, abenga abi: "Monsieur, yebisa vie na yo dikando, bowumeli trop na Kisasa." Dika vraiment amonaki bino te, dikando vraiment na Saint Pierre Roger. À la prochaine, mokolo ko intervenir. Bon, ozoloba wana, oseka. Te. Donc, Mais yo yo mpe moko ozoseka ntango ozoloba makambo tonton lai, ozoseka. Non, obiki. Non, Bandeko non, bana Kinshasa, tonton lai place ozali, azoloba na biso boye na dikando, towumeli trop na kini, tobeti sali nini, biso obeti te, mais tozokenda te. Boluka Fally. Ngabi bo Fally, c'est mon frère, hein? Akomi na succès, akomi nango, c'est mon frère. Bon, ya kocommenter ezalaka te. Mais ce qui étonne aussi, bah, tant yo olobi boye babongisa politique culturelle. Mais pourquoi quand c'est Fally, on donne facilement des visas? Te, eza nango ndenge So wana. ekomi bato mosusu aze kolela, ah, il faut intervention Fally, Ferre, ah, ekomaki problème. Omoni problème, Pourquoi pour Fally c'est simple, c'est facile, ekomi bango Crédibilité. kopesa visa? Crédibilité. Fally asali bapreuve moko, bazokende na bagroupe bao ya mibimba, bato baotenir compte nango te. Aokende, azoya mobimba, bazokende, bamise baokima te. Epesaka cotation na niveau ya baschengen, na niveau ya baambassade. E aza na partenaire na ye oyo nabombi nkombo, oyo aotravaille na ye, bazalaka na Obomba kombo mpona nini? James vraiment bo aza nganga. Mo partenaire na ye. Eh. Naye koloba makambo te na eza même nga mpe nde naza awa, nayebi te, mais baza fort ya danger. Sikoyo faut yeba kointroduire ka Partenaire yango dossier. mosala nini? C'est un producteur, c'est Ah, c'est un producteur. un distributeur? Ye wana kaka amemi bacomédien te, aosala bien, aosala mambo ebele ya bien. Ah, mais bacomédien bake na Soule te, Soule na Fergani na Tika otangisanga bakombo. Je sali Soule Kauka très fort na minute oyo na bino. Yango makambo ndenge eza nango, koyeba kosola orchestre a Fally, bakendaka, bazongaka, epesaka crédibilité. Et crédibilité wana akomi na mwa langage moko boye na niveau ya ambassade. Ambassade, ouais. Soki alobeli moto likambo, abi: "Non, mais Pieris Pembele, c'est un bon monsieur, il va retourner. Mbala T'inquiète, celui-là, je Mbala le connais. Est-ce que vous nous rassurez, est-ce qu'il peut passer bien tout?" Non, soyez sûr, il va revenir avec le groupe." Bapesi crédibilité moko. Yo sikoyo so bayebi Fally bameme na groupe, lui non, Saint Pierre Roger Boseko, c'est un bon, il va revenir avec le groupe, oyo okanisa Fally te yo. Ah, tala baquestion mabe ndenge ozotunanga vraiment en direct, vraiment. Donc nakokima na nga mo leader. Ah, na regrette émission Mike kata na yo. Tala bana Kinshasa, ata bino moko présentateur, ndeko na ngai abi oyo nakokima. Te, natuni, nalobi okokima Ah, te. Piris. Ah, Piris, confirme naza te, na bana natuni te. yo. Okokangisa Fally te, parce que c'est la question qu'on pose aussi à Fally. Ye soki ake, akokima te, c'est ça la question, non? Nga na anticipe na nga na madame wana tunaka, na tuni na place na ye. Omoni baartiste tout bana mboka oyo, bato na ngai, tosolaka kitoko. Fally Ipupa na ka na ye, nayebi kaka ke non, na motu na ye, ah, abule pire osala marke bende mpo soki na ye na déposele na bi na ye, otala ozwa plan o. Nga na beta lisolo ya Fally eza ya ba 80 quelque, c'est mon pote. Toaka ne palais moko. Moto amemela ngai na lobano eza Gauthier Wing oyo akufaka wana. Donc eza ya paine, eza ya bamakambo nini te. Mikata mwamba. Donc ya tongo makambo na oloba ya Fally eza te oyo te ya ndenge akomi danger. Nabetela oyo lisolo moko bamema ngai epa na ye, moto amemaki nga azobanga oyebiseke ngai naza deja wana. Ntango abimi na palais, nayebisi ye bona nga na Fally nani azosepela mingi ntango amoni moninga, ok. Epe aloba likambo abi bimisa te eloko moko yango parfois nakenda yango oluke te, bimisaka eloko moko na soutenir yo makasi. Voilà. Voilà, on va clore. Mais kotuna sous question vraiment pardon. Mais te se na osenga Fally soki intervention ekozala vraiment omema Likando Golf, Saint-Pierre Roger, Apokadero, Bakomo Kofi Alibaba. Kofi ah! Bulit. Kofi Alibaba. Nani oyo esi na bato mpe so bakombo mpo olingo balutya bakombo ya bato ya kala nyonso tobima toya promotion moko na tosha te bango na Chic Choc, biso na Nouvelle Wenge toza bato ya kala te maso tobeta ya ba 80 90. Isiro premier 12 bal yo ozoboma bato azali. Na Templar, Templar mwana Nzambe oyo awa peine à peine abimaka boye alimwa soki kuta soki vieux Shor azalaka. Komaka liste wana oke dépose ata na sa portail na ye. Naosala répertoire mo boye. Ya bato baumeli baoke. Naotindela yango suleka. Ide mo oyelai nga l'air tonton lai azoloba bongo azoseka, nayebisi Golf na bi tokende na Ndolo mpo Njili kokota ya pasi, tokende na Ndolo na bavie kufa tofente ndire tokiti mikili. Coach Lofombo aseka moko na nyuma bi te nabeti kaka sac neti nazokita na avion naobenda so atuni na biso Roissy. Voilà. Eloko eboma biso nde bantono vraiment. Sujet ya suka oyo to abordé esali donc sujet oyo esali na 3 jours yango ya hippodrome de Vincennes, tovandi kaka boye. Moi vie nanga Rambo te. Verambo à l'équipe titititi annoncé bayebisi ye il était 100 000 places. Notre frère Israël Mutombo alobi ke azo annoncé ka ye moto abandaka basale bakombo yango et puis en tout cas 80% c'est vrai hein? Ye moto abandaka basale annoncé biso kobeta en 2025 hippodrome de Vincennes 100 000 places wana soki mais so babakisi bango koma na ba 120. Bato balobi eza buzz azoluka, bamosusu bien eza ndoto, bamosusu babivi azalaka bongo, bamosusu vie awelisi po ntango bato mosusu baobeta balobake angasi naloba yango. Est na trempe ya Koffi Olomide ata kutu que bon il n'est toloba na sur le plan scénique aussi na nyonso tout aza lisusu ndenge ya Koffi Olomide balwa te oyo abetaka ba Zénith, ba Olympia, banini, ba Bercy, mais est-ce que il n'est pas capable ya kobeta salwa? D'abord on a rectifié via légende. Ah légende, oh. Et puis vieux ndenge aza wana, je le salue, c'est mon vieux. Nga apesaka masolo ya baanecdote moko oyo alaka vrai vérifiable. 33 Titenge ndeko na yo, hein? 33 Titenge afilma biso. Vieux Rambo apesanga mbongo ava baartiste ebele bakota Quartier Latin, ayoka ngai na Académie des Beaux-Arts na orchestre école, apesanga lar abi ya Quartier Latin. Donc vieux wana aza vieux na nga oyo aencourage ngai na mosala oyo mpe aza mystique. So omoni asigne bongo signé, puis via na rang na ye ya bwanyo ayaka nango akoya kokosama mu te. Et puis il insistait pendant qu'il parlait. Il a tout est fait prêt, bah, sur le il est sûr. Et lelo, na billetterie pour moi. Et puis lelo dans le monde internet, via kokosa te, na rang Rambo akokosa te. Omoni vie lelo yo nzembo ya vie koma so ba nzembo ba vie na biso bele koma so il faut zo pesa moi temps. Pesa moi temps. Et puis aza na ba nzembo ebele ya nostalgie. O soki alobi abeta et puis ndenge alobi wana aoyemba na mwana. Quartier Latin, Quartier Latin pe mobimbe kobeta ye mo paza na ki ye. Mais eza événement ba air kutu na yebi te so okosilisa na répertoire na. Répertoire na ye mobimba. Donc moi en tant qu'artiste moko ya baleki na ye na mboka oyo. Eza concert oyo biso tout faut soutenir yango esimba. Pourquoi? Parce que ce concert on esimbi ba biso ba Saint Pierre Roger, sango na biso ezobetama pour la musique congolaise, place ba vieux baobeta na place bandeko baobeta. Toyebi lobi te, ndeko na ngai. Parfois baobongiselaka biso nzela. Donc moi je souhaite, et puis viango abangaka te, malamu na ye yango wana, a très déterminé. Ntango aoloba aobeta Bercy, toyeba ye Bercy te. Oyebi ke mokolo balakisa public oyo ekota na Bercy wana, bato babandi so batiaki rideau, bakataki. Donc biso olukaka baraison. Vieux wana aza danger, tobetele maboko ntango aza nao na bomoi. Kulutu Rambo songi ya mbeli, ntango ya ose bongo esimbi déjà. E ndenge abandi publicité ne avant aka mpe makasi, aye boloba babiye bandeko bana deya kosomba. Il n'y aura pas de peau de banane comme ce fut na Te, wana ezalaki terrain yaki na balise te mpona bandeko na biso bacombattant. E lelo lokola bravo na bacombattant, esengo ezongi. Ah, il fallait que bat, mais bamoni make te, totombola culture. Bravo, bravo na bacombattant na biso tout bazali na niveau ya diaspora, nde bafongoli motema keno makambo ezonga ndenge eyalaka. Omoni te esengo ezongi. Mais sikoyo, bon, pourquoi il y a juste une question que les gens se posent: pourquoi kobeta U Arena te oyo arataka likolo ya bacombattant? Ndenge olobi, abeti U Arena, abeti Défense Arena, abeti, pourquoi ke alingi kaka basala? Non, omoni déjà Ipupa abetaki na oyo ya 40 000. Non, yoka sens nazoya. Ipupa abetaki wana, asali déjà oyo fallait asala. Ferre Gola akei mpe na oyo aye mpe fallait afungolaki oyo. Yoka ngai. Parce que hippodrome eza likolo, donc toomata, toomata. Kasi vieux amoni sikoyo, po ntango ya alobaki abeta ya 40 000, bandeko bazwaki non, babetaki yango te. Ntango babeti abi, donc ce sont des Congolais oyo babeti déjà, basali déjà bien. Non, akoki kobeta, mais sikoyo ye alingaka asalaka biloko oyo. Kasi ye aza père, so vision, art eza vision. So vision elingaka etindaki abandaka makambo mabe oyo eza wapi? Parce que question, abeti U Arena te, abeti Défense Arena te, là on reste en France. Ake double nango so. Akobeta Stade de France pe te, mbala moko hippodrome oyo benga mpe nayeba ye nanga te. Hippodrome tolandaki yango déjà. Biso tout tokoti bagoogle, ah, mais natalaka yango ti natalaka yango na bacourse oyo ya batele esalemaka awa ya bacourse. Babillet bayinde ya kudre osombama. Oh, billetterie na efungwami te. Bato babomba deya bekonzi. Lobeke bato bandosala. Nga na bato poto baye babomba mbongo mpo billet ya ba 500 bale eyali baplace ya VIP. Donc il ne pouvait pas jouer même Stade de France. Eza choix vieux amoni ke non, fa tobola eloko nano bato bayoka te. Bravo grand Mopao, amoni déjà wana bacongolais basali, babeti yango dada, Fally abeti yango dada, Ferre abeti dada na kote, motu na coin na ye. Aye sikoyo ake lisusu apanza lisusu carré wana. Bravo, la culture congolaise en avant. Voilà, bravo, parce qu'il a osé atie date wana, parce que soki esalami ekozala lokumu ya Soki te, ezosalama na 2025 awa boye. Voilà, ça va. Ntango kosalema ekozala lokumu ya musique congolaise vraiment. Mais ce que je regrette, bon, oyo mpe nazosenga mingi, tomekana kotaire baarme na biso wana oyo totalisani wana, esa bien te. Bato bakomo attaquer le vieux Mopao, parce que c'est une fois mbala liboso vieux art te salo annonçaki ezalaki U Arena, et puis on savait na bacondition nini ezalaki, bacirconstance nini ezalaki wana, contexte nini makambo yango ezalelaki. C'est pas parce que arataki U Arena ke oyo mpe so alobi ya hippodrome akorata yango mosusu te. Te, akorata nde. Arataka te. Annonça biso Olympia abeta, annonça biso Zénith abeta, Bercy abeta. Oyo kaka nde mutu esali mwa kwak moko. Banilaki yango par rapport à kobanga mobulu. Baannulé. Et puis mpe le vieux avait beaucoup de problèmes aussi ya ye mo personnel mpe. Tour terrain eza pepele. Familiaux, mais tour lokola Mama Si kuta aza na ye. Donc vieux, on a senti que le vieux, on parle un peu de Mama Si, on a le vieux vraiment stable, namoni vraiment vieux. Non, sœur na biso azo encadré bien na biso bien. Ah, vraiment, vraiment. Sœur a encadré bien. Quand omoni mama eza eloko nazosepela, d'autres artistes bobangaka te, bokobala na bino baartiste, c'est vrai, une bonne chose. Esali kitoko, omoni ndenge vieux vraiment kitoko. Voilà, on est là que nous sommes à la fin. Mot de la fin. Bon, moi, si j'ai kitoko trop, mais omoni tant tokotika mama. Ngoloba mamba Sokoda, bon, olobi te, je salue le PCA Blaise Boula. Nalingi naloba boye, donc. Kermesse, donc pas kermesse, parce que Kinshasa mobe etoki na ba kermesse, mais oyo biso tozosala awa boye ezali festival Kasavubu Bomoko. Festival Kasavubu Bomoko, toza na triomphal, tobanda na triomphal et topesi merci mingi na bacombattant ya UDPS na espace wana et bourgmestre na biso Fines Masombo, jeune intelligent. Donc moni biso okei na festival 1, ntina nango ezali nini? Nalobi awa président David oyo ya bacombattant, toza na Cyril, toza na tout ça. Donc bandeko na biso wana oyo bapesi tosala espace festival wana ezali kosala nini? Tozobanda yango awa le 29, tobandi otonga. Donc tokolakisa bato misala na kati, baartiste bakoexpose na kati, bandeko na biso ya diaspora baza na biso awa, bamama Odette oyo aza coordonnatrice ya makambo oyo, nga na directeur ya production, ndenge tokobetisa baorchestre, makambo ebele ebele. Merci na ndeko na biso, le manager na biso, petit na biso acourage wana azali panafricain. Tozali na Shaida, hein, toza na bloc moko eza ya makasi miyake mpona bacombattant. Tozala makasi. Numero na biso ya contact yango oyo. Toza na triomphal, tozotombola e toloba mbala oyo bureau na biso contact eza plus 243 512, plus 243 89, plus 243 89 512 512 1. Soki obengi stand na yo kitoko, makambo eza kitoko. Faci Beton. Culture en avant et 10% ya festival wana eza po tosoutenir basoda na biso. Voilà, donc merci vraiment bino baso bolandi biso. Merci tokopesa lisusu na Hakim, monsieur l'argent banquier Hakim, na kobosana te Baron Timba, motete na motete, na kobosana te vieux vie nanga mbuka business esika ozali na lelo plaisir. Serge Makindu, monde arabe, toujours très fort, toujours très frais. L'intelligence au service de l'argent. L'intelligence, hein, au service de l'argent. Serge Makindu, monde arabe. Ya kabela oyo biso te. Ozwi mbote te. So oleki, nazaka na villa, so oleki, ozwa zaka nde mapoche ya kitoko. Donc vraiment napesi yo mbote. Gi Musenge Dwaring, soki nabwaki oyo bwaka kaka Serge Makindu Dwaring, napesi yo mbote. Tokose retrouver le samedi prochain. Vraiment condoléance nyonso, ba condoléance na biso nyonso na famille na Shora Mbemba. Donc corps badéplace yango, ekei sikoyo na Ngalema en attendant programme ya makambo nyonso ebima. On se retrouve le samedi prochain.